Bonsoir famille, écoutez bonjour, merci beaucoup de nous ensemble à celle qui t'écoute à venir sous de l'eau, l'émission à Bissot, tout le monde est là avec ma bien Star TV. Merci beaucoup de nous ensemble à la coupe de soupe, merci beaucoup de nous ensemble à la coupe de soupe, solo. Nous sommes là à nous voulons vous considérer toujours mon salaire et à la star. Sans oublier de nous ensemble à la coupe de soupe, nous sommes là à la coupe de soupe, nous sommes là à la coupe ou va soutenir toujours ma bia starti vatika amate na pesi madame dauphin pati ya nzambe na pesi mbote mingi babi mwa simo kusuko mwoni nzamba kilai na nyoso do asin sate liyo mwote do pati nzambe madame dauphin sans oublier na pesi mbote na na christopher songo plus azali na pesi mbote na wana dadi ilenda wana azali asuse na ngay na asin sate ya kupesa mbote na docteur Achille Kapesha. Merci beaucoup bande kunanga tobani le solo na bisona poko alelo bande ko bozola nanga alelo di solo ezali na bande ko oyo baboko la kabana mama mukwa benga pesinga di solo abila star il faut lo bali kambo o bande ko musu baye barate il faut baye ba na tele to nanga na yo ki comme habitude mama na komi ko pete nanga di solo a bengisa mwana leki na ye awa na poto na mboka ya poto ndo kwanza mwasi a bengisa mwana leki ni na poto abavandana na ye azwaye na mwana mke abavandana na ye take mwana bino uyebi basi seme to sala kapo na kusunga ba fami mwana na bande kuna ngai tongo bazo boko la mwana na kata ndaku mwana na ye bepe krake ba para na ye ou ba bota ye te noma ye bete ba para ba bota parce que a yaki mwa age mwa 10 ans a koki kouye ba ke ou baza ba bote na ngate ou baza ba ndeko ya mama na nga bavana ba mpebe kama vitil nou webi kake na mboka poto nenge zala kaka bana karakter biloka ndemwana ndeko mwasi ya poto awa akanga haka mutema sepotaka kubuko la kaka mwana ya ndeko na ye ti ekumi na mamu kubwe abengi ndeko na mwasa bi ah karakter ya mwana eza vrema malamu mingi vrema te lekine na kin alubi ah yaya yo zoro kola para na ye sunga kaka mwana tali sa mwana nzela malamu pesa ke dikosa malamu anza ilu kwa olubate pamba te na zanu isika mwote ilika lango après c'est on a le bien après une année parce que moi nana bawo sur la mingi na mama na été après elle qui une année boy moi nana yo sa contact na mama na mboka Congo tant on sa contact na mama na mboka Congo bande kunanga moi nana sur la na mama na mais mama o a beaucoup na ndako aye ba rapete moi nana ce comme bali a komi ko créer ba problème na ndako a komi ko créer ba problème na ndako ko binga mama na Afrique o mama kuluto anyoko la kangai tout ça mama kuluto pimina bilo ka kulia mama kuluto awa bla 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 lobi ka makamuka o bana o baninga ka soka ni liberté ba créer ka na famille a créer ke makamwana soko petit terrain na kin bande kunanga azaki mini na sagesse tango mona zo benga zo pesa ba rapport bongo ya tikali ko benga tande kona mwa cité atuna ke problème ni zo lika kuna na ndaku na mwana na yo pamba te mwana bengi biso awa a pesa rapport ne ka mwasi alobaki te tse comme na niveau mon boy nzambe pe ayo pambola ndeko mwasi wana ayo bota azui aboti mwana tant aboti mwana mwasi lokola mwana na o babukola kaza yake mwa mobali azoko mwa liboso ba parents ba kobokola e baba ko pesa e education na bango etake mwana bango liboso pa baleke ba kolanda bala na toujours likolo ya yaya ya malamu ndenge za kamiza yake contraire ba pojo bande ko ko sala ezala ki na mo makanisi oyo mwana na mobali ezala ki na mo nakata mutema na ete tse kuna mama mwana na ndaku akomi mpuli mwana na ndaku make ba mama na bango mama boko ko make ko make pena mobali ya papi ya mama kulutu na bango bakipa na bango te mwana na suko akoma ki mama bulu makasi mingi na poto ko bima soka bimi azonga randa ku retard ba 0 e ba 1 heure ba 2 heures mama moboko li aloba aloba te soko lobi o linga kanga te soko lobi o anyoko la kai mama na suka moni mwaete abengi lekine na kin abi ah makamu mwana azo passe a caractère na eza malamu mingi te atoza na mboka loi mwana na oyo biso na minute o mwana akoti na ekiri ya mabe ekiri mabe mwana na akoti azo bima soka bima ko ba place azalite en plus azo zonga azo zonga ndok ba 10 heures ba 1 heure eza mingi malamu mingi vraiment te point d'éducation a famille mais mama na bango na mboka ko ba ndeko nanga amona ki ondere yaya na ye ya mwasi azo nyokola mwana ne a ye atake litoyi mingi epa ya mwana na ye ya mobali pa mwana ke mwana na ye banotine mwa batweke aotine mwa eloko ba 50 ba 100 do onosu mwana azoluba mama na azondima na ye kaka ekomi na niveau moko boye mwana na koti na groupe ya bana mabe mama kulutu oyo awa na mboka pota boko la mwana bengi suleki na ye yo okolo zi kontak na mwana na yo
Sunga mwana, mwana koti na ekurupi ya mabe. Leki na ena munu wako ndenge ndi kumosa esplike nga atike kundima ya na ete. Oza ya mabe, seke lukulu bengi seki mwana, ubengi seki ponyo kola ye, bla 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 bla, tika mwana, bilo kandengu wana. Tina nivo, petit terakin, epsi ya nekutu mwana no sufra, ofel sufra ka ye, mwana na wakutu na chambre na ye, azana mbeto, azana televizyon te, tika mwana bi, masoro ke na sosial, a ke na sosial kak. Yana ebisi ya bi, le ki nanga ozulba ki na sosial, paske oebi via sosial nengi ezalakate. Yoza na kishese mwona kake via sosial eza vi moko ya mabe. Okukulba teke mwona soka kwa ki na sosial ki na soe, puta mwona aza mwona ndako. Le ki nevuma, ebada ima ko simba te, kukumba nukule kanate, yazo mwona kake ya yana yazo nuko la le ki na ye. Tse kumina mamu wunde kunanga, mwona wana mubali, abimina ye, akena ye libanda. Kumine libanda, kandengi za la akarzulba mabe, pa mama boko liya, nyoko la kangaye, abanoko pesa ilo kako liya te, tusa, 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 tusa. Mama na pe, amuna ke luka walbata, bi, ok, luka pi mwana wapa koli, akumina na, ba, aj angu na normal zaki 19, aj normal zaki 22 zani, mama na yepisi, nabi, ok, luka aj niza 22 zani, luka pa bimi, a, ake nuka vina, problem zanga zana problem nete, paske ye moko abimi nga nabingani ete, anytime, e ngine sto kwa uzu nga nandaku, nga kuyambaye, pa matenga mnabingani ete. Mene kuna bavanda hakanu ke mwana libanda mene kuna nga akuma na ye mwana ya balabala, kuma osane biyoma, koteka batroke, tusa, tusa makamuka amabe. Tse kumna mamu boye mwana na bakangie na prison. To bakangie mwana na prison boye, seru wana ayoki ya poto. O bakangie mwana nuko, ah mwana na kimanda kukala na mwana kili sute. Pwana niya kote kuna bagrupa mabe ya bala mabe, koteka batroke, kukeno kosa mbule wa balabala, kubuka mitu, kama kamuka ebele kiba long history, wana mabe basala wana poto. Grande terre na bande kona yoki susu bongo a bengi petite terre na ki. Abi obi ke mwana za na prison. Bala mwa kwa petite terre abi, eh, loko linga ki angwana, eh, unige mwana nga bakanga, ye, yo sepeli, suko ko zwani, oh, makamuni ile ki nongo zolo ba. Ta mwana zo sala mabe, na zo peso rapport, yo ba nongo kote la mwana na yo. En plus, nga na zana mwana, yo boti mwana, mengam na boko le ta mulai, na ebi karatera mwana, pona nini yo nzi mina kaka mwana, olu nzi mina bisu pe batu, tozo boko la ban, otiko ucha lito ite. Ba yoka na ete na leki na ye si ba katipe kontak. Ti se kwa nabi e koumi ba en mwa de mwa bo leki na beni. So ya ye limbi sanga kaka na ye ba kite. Paske mwa na ba robe nga zo pe sa ba rapore. O nyo kola kaye. O sala ke boye. Na mwa na ye kaka ki mwa na zo lo ba ya so. Le bilo kande yon na. Ya na ye pa sa ki mwote mamouni nabi. Po pa me se ko zande kwa nga limbi. Se sko toko sa lande ye ni abite. Mwa na zan na prison ba kate liye. Tozo lande la. So ki ba koyo koti kaye ben. Dege nini. De taka mwoto ko zwa solisyon. Na mi tra bande kwa nga. Mama na salutu, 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 eh. Apote gara, bazo lenda mwa nana libanda. Tan apote gara, babimisi mwa nana libanda. Tan babimisi mwa nana libanda, esili, mwa nana ulea alapa, alapi na ete. Azongi lusu banzela na ye. Tan azongi banzela na ye, makulu tabi, ah, yo koutu na apote gara. Babimisi yo, toluki avoka, tozo avoka preve, abunde lwande mwa bimba tiki yo. Mezo mate makamo enje osuka na kina, osuka na kini te. Bona boye na za nationalité za nationalité bitu komele fwa pe bano ba osala mabe na mboka poto so za nationalité mini mini bazuti ka bango mona nga ko yokate ya ya beni su leki le ka bitika e ka ko ba bimise asa la vie ok tombe le sou bande ko na leki soki 3 mois bonde se rona benginga bakani su mwana na bakani mona na nini bakeneki na shop bakano ko buka shop mo bo tra ke buka shop mo bande ko na bakangi bango bazaki 3 Mwa na biso Congolais, na Somaliens, na Ghanéen moko, misato. Ta ba kangi bango, ba ngi bango na prison. Ta ba tibo misa moni ke mwana o azali na prison. Ba pekisa ki ya sala makambo to kwa azongi ba ndeko na ba kangi. Ndi na olo ba ba ndeko na mwana na aza na mboka ya Congo, ba refoulé na mboka ya Congo, famille komi mbutu mbutu, famille komi ba ke, ya na bango awa kipaki le kite bona boy. Et comme d'être trop tard parce que ba refoulé déjà mwana. Tok ba refoulé ki mwana, mama oya awa ayeba ki te ba refoulé mwa pi mabe ilikaki. Bande konanga, eloko mwana ina loba, a bota matoyi, nazo lobe loko, nangunga oyo. Bande konanga ko boko la mwana ya mutu, eza facilité. To boyi te ba misusu ba boko li ba na batu, ba maltretra, ba nuko la bango. Eza eloko mwoko reyel, biso toye biyamu. Me la plupart ba na o ba boko la bande konanga, ba kreyaka toujou masolo pote bazala na liberté. Bazala ba mwo libre ya kudumako tambola. Soki ndeko na yo a bengi yo bino ba mwoza na Afrique na yo ki ba imanje yo koma minuti na Afrique omoni ki ndeko mama a bengi yo a pese rapport a mwana ifo se la motema ki mama
pas ma TV à balle mais à la porte bande qu'on a yo yébité yo yébité ce que règle bossa là quoi ce que vous êtes contact dans moi nana yo au comme influencer sur moi nana yo ça la boue au coup qui est na social tant que vous savez que moi nana pas kanga qui ango ce que le lot sous qui wapi en plus sur le baquet au comme tout na moi na aux en télévision na chambre tant moi nana qui na chance na télévision benga la star na zolo ba ah est-ce dans la télévision na chambre nana nana ebi soka que soza na poto il faut d'aller na télévision na chambre. Non, ils sont obligés de vous arrêter la télévision dans la chambre. Ils sont obligés de vous arrêter. Quand le soleil passe, il y a tout le monde qui est en boca au Congo, il y a un bébé en boca qui passe, il y a un reflet moi dans le licolo, il y a ma bien à Emoko. Non, surtout, il y a des leçons, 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 il y a Azana bana to yede to dekre ta ke bana. Me bino bat boye da ka boye barate. Boye barata poto te. Mwana ko bengo kaka. Olobi n'importe quoi. Mwana ko bengo apesi rapa. Sko mwana baro peso rapa. Mwana so aza honet. Aye biso makamuni asaba o sa na poto. Eza explique yo komi da too late. Yo komi reta. Bande ko nanga plis toza la mayele. Sko mwana baro boko lo mwana. Mwana na apesi rapa. Zana motema ki mama. Yesa mwana na ke non. Zora ma boka ba parana ba boko liyo. Ba mwaza ba parana okuna. Nga mna boto me ba mwaza ba parana yo. Eya na buto ya na moi ba parano ba zakuna. Biso ba mama mi ba parami to lubarate. Me to zaye kontra to ufliyan sakabana. Komi wa vi ya ba nebele to mwini na poto ya baby. Po na ba parana ba mwona mboka Kongo. Omona mutazo boko na mwana. Mwona pesi rapa mwana lukuta. Omona mama na anzimeli mwana na ye. Komi wa vi ya ba nabone baby na mboka poto. Nini mama na ngaipse nga na sala, mama na ngaipse nga na sala ngabu. Bandeko na nga lisolo tozala nga yangwana, bandeko, oto boko la rabana. Soki ozana mwana, oboko li mwana na, bovane bien, ezaka grasa nzambi. Bamisu ba boko la pe bana ba sala bane loko, te bana ba kama ba rebel, ezana wonka ake, nito baka libo kama beza na wonka ravi. Me la pli par bandeko na nga, bana obo bat ba boko la ka, bata ba mwa ba fundarami ba masolo, alinga za la liberte. Pa mato soza na ndaku, parana abono katolo air bozonga ki obima ki air bozonga air bobana mi balinga abongo taninga soki akomna ajimo wa bima kana ye Ernest azongi paramo ko pe akoy ko linga bongo te ke mona soka bimi azonga ka Ernest aningi eza la rapete pe ko tika ko za rapete. Merci beaucoup na bande ko nangai, merci beaucoup na sister nango bingo pe singa lisolo nza malula salo bolamu. Merci beaucoup na bande ko bolaninga na ba mauvaise nanga ba mauvaise nanga obotaka toujours lito ya kula na mabia Star TV. Merci beaucoup na ba abonné nanga nyo sa tout place bozali na pe sibino ba bisu ya trop na lingi bino mingi na lingi bino mingi. O pe bika za lisolo ko contacter toujours la star na numéro nanga ya 0044 74 044 86 60. Wana soko bengi okozwa nga moko na telephone opesina lisolo eko kosunga komitem so bakwa ngula pa matemi sen so toya kapona kosula pona kuba mo eloko pona kosunga komitem so bakwa ngula pardon. Merci beaucoup la bande kuna nga to komeso na suka ba papa na respect ke na linga bino mingi de quoi ke na za amore na bino za amore na bino na respect na kotika la beauté fana no alinette bomo na kameni sur la star et ça la rabino bien. Merci beaucoup bande ko nangai bo s'abonner massivement babi na chaîne Mabia Star TV babi makama bezali ba seigneur ko le kapuna Mabia Star au sex abino ba concert pene to pesi a wane de namsa pesi ya kulbake ba mama ba boko la bango bana ceux qui bana ba bengi ba pesi rapa bo kote la kaba la bino te fozo na contact entre ba parents ba boko la bino bana na bana bino sto saka tozo sunga bana na biso. Merci beaucoup na bande ko nangai bo s'abonner massivement na chaîne Mabia Star TV ce ko zui image bande ko nangai ko égoïste était panzango partageant pas ma tête chez la Mabia Star et amener. Merci beaucoup na ba mourir na papa.